Na maloba ya motuya bola mosaleli biso etindi toyemba Yesu Pamboli nzambe na beni okolo pona tina na tongo na lelo pona tina na présence na biso na mayangani na lelo pona bokutani na biso na esika na libondeli na tongo na lelo tika ete nkombo na mokonzi ezala exalté tika ete nkombo na grand roi ezala exalté na tongo na lelo mbote na biso nyonso mbote na balinga mi nyonso balinga mi kati na nkolo nzambe ya pambola mapona tina na bomo na biso mbote pai nyonso tozali koyeba na kojoindre prière na tongo na lelo na ba contre nyonso na bamboka nyonso epai toali koyeba kokota nzambe ayeba na kobenir biso libondeli malamu mokolo kitoko ebandeli na mokolo kitoko na kombo na Yesu Masia. Gloire soit rendue à Dieu. Bien-aimé tobondeli l'Éternel des armées pambola mapo etoza nzambe tozaya yo tomitiki na yo loboko na yebimoni sama na tongo na lelo présence na yo ezala manifeste na kati na biso nguya na yo se mimoni sama na kati na biso mokonzi na lola makila na yo nkolo sopasse sur la croix de calvaire et couvrir bomo na biso ezwe sika na kati na bomo na biso na tongo na lelo o eza yote et bebisa mekende biskabika oki au nom puissant et glorieux de Jésus. Alléluia. Amen. Gloire soit rendue à Dieu. Balinga mitozo kende na esika na libondeli. Mais avant to kende kobosana te kokotisa ndeko wana ya mwasi to ya mobali na libonde na tongo na lelo. Invité bien-aimé dans le Seigneur. Oyazana katikati na groupe moko boy donné benga groupe wana. Kotisa les links kuna bien-aimé de sorte que biso nyonso tout le monde na présence na libondeli na tongo na lelo epai na nkolo. Kubosana te nous allons ko accomplir bobele ministère o nzambe a pesio ya kuyeba na kupanza sango malamu esuka na biso mon côté et kende jusqu'aux extrémités de la terre to yibite bien-aimé dans le Seigneur na tongo na lelo nani akobika nani akokuta na nzambe na tongo na lelo nani nzamba ko sala bolamu na tongo lelo to yibite bien-aimé sala mosala na nzambe kabola message wana kota na groupe wana benga ndiko wana nzambe akoyeba na kopambola yo nzambe akoyeba na kobeni. Message na biso ya tongo na lelo to intitulé yango que tes œuvres parlent à ta place. Misala na yo eloba na place na yo. Bien aimé to ebikete munoko muteko lobaka. Me munoko kaka mutu lobaka kaka te. Munoko basala yango po ete eloba. O ifani na kati ya mutema. O eza na kati na mutema ekobimaka libanda na nzela na monoko. Mais bien aimé ko bosana te ke pona tina na koloba monoko kaka mutaza na responsabilité ya koloba te misala pe ekolobaka ba geste ekolobaka misala bien aimé kolobaka tika ete na tongo na lelo message ya tongo na lelo eba na kosunga ngai na yo na koyeba ete misala ekoki na koloba na place na yo pe na place na ngai. Alléluia. Bien aimé toi libongo na livre ya Luc Tolikutanga 7e chapitre ya livre ya Luc tokobanda yango à partir ya premier verset tokokena yango ti na 10e verset. Je lis la parole du Seigneur. Après avoir achevé tous ces discours devant le peuple qui l'écoutait, Jésus entra dans Capernaum. Un centenier avait un serviteur auquel il était très attaché et qui était malade sur le point de mourir. Ayant entendu parler de Jésus, il lui envoya quelques anciens des Juifs
pour les prier de venir guérir son serviteur. Ils arrivèrent auprès de Jésus et lui adressèrent d'instantes supplications, disant, « Il mérite que tu lui accordes cela, car il aime notre nation et c'est celui qui a bâti notre synagogue. » Jésus étant allé vers eux, n'était guère éloigné de la maison, quand le centenier envoya des amis pour lui dire, « Seigneur, ne prends pas tant de peine, car je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit. C'est aussi pour cela que je ne me suis pas cru digne d'aller en personne vers toi. Mais dis un mot et mon serviteur sera guéri. Car moi qui suis soumis à des supérieurs, j'ai des soldats sous mes ordres. Et je dis à l'un, va, et il va. À l'autre, viens, et il vient. Et à mon serviteur, fais cela, et il le fait. » Lorsque Jésus entendit ces paroles, il admira les centeniers et se tourna vers la foule qui les suivait. Il dit, « Je vous l'ai dit, même en Israël, je n'ai pas trouvé une aussi grande foi. » De retour à la maison, les gens envoyés par le centenier trouvèrent guéri le serviteur qui avait été malade. Bible bien aimé dans le Seigneur, Bible dit que sabiso awa histoire entre Jésus et un centenier oyazalaki moko na ba soldat na katikati na tango wana bien aimé dans le Seigneur. Beli ko bana biso ete kole so zali ko solo na ba disciple na ye tango asisi ko ba solo na ye akotaki na katikati na Capernaum et na bokoti na ye bien aimé ezalaki na mokonzi moko na ba soda oyo ayebe ko tinda mokonzi moko na ba soda plutôt oyo serviteur na ye azalaki malade azalaki na maladie et maladie wana ezalaki vraiment na komema ye na katikati na kufa et na nzela nango bien aimé ayebi ko tinda ba ancien ya ba juif bien aimé ba ki na ko supplier nkolo Yesu kolo bana ete serviteur nangai azali malade yaka oyeba na kugeriri yaka oyeba na kugeriri bien aimé kolo Yesu liboso na ba aka ya ba juif bien aimé tant ba komi pa na kolo su yoka makambo zo bane ba lubiete moto wana azali koyeba ko mériter makambo oyo asengi azali koyeba ko mériter makambo ya sengi c'est parce que azali moto oyo alingi ekolo na biso pe ye moto atongela ki biso ndako wana oyo to ali koyeba na ko sambela na yango azali vraiment ko mériter eloko yango et bible bitambali ko bana lengo bali ko lobana lo lengo wana kolo azalaki mosika te na ndako yango azalaki okende wana centenier atindi bande ko musuko ba etabike non kuyate loba bobele liloba c'est parce que ngai mo okutu na santé qui dans la digne liboso na yo selon ordre nga na yebi selon loi on na yebi selon respect na yebi na katikati na armée et na katikati na armée to fali na katikati na mibeko na lobaka na ba bazara sena ngai basala pe bakosalaka bakonjela ngai pe bakolobaka ngai na kosalaka et na moniti na teo ya na katikati na ndako na ngai loba bobele liloba soki olobi liloba et lokomoko ekoyeba na kusalema et kamusaki Yesu ko mona kondima ya lenge wana et que le soit témoigné na fula lobi na mona no moto na kondima boyite na katikati na Israela et tango makambo zeli ko salema ba oyo atinde kitango bazongi ba ki kukuta moto oyo azalaki déclaré malade et malade wana zeli ko mema na kufa moto wana azalaki guéri. Bien aimé na tongo na le tonto parler na thème na soto ba ite que tes œuvres parlent à ta place. Tout le monde centenier oyo azalaki soldat. Centenier oyo misala na ye bien aimé et ngangi pona tina na ye misala na ye et lobby pona tina na ye amour na ye envers le Seigneur et sali était et loko ezalaki eposa na motema na ye et yeba na kokokisama azalaki na komitungisama bien aimé l'ennemi a koti na katikati na ndako na ye l'ennemi a saisir serviteur na ye. L'ennemi a vu moi na ye oya mosala a placé autorité na ye na katikati na vie ya serviteur na ye. Mais ce centenier a yebaki ete ezana moko oya leki nyonso ezana moko oya zana autorité likolo na banguya nyonso a yebaki ete ezana nzambe na lola ezana nzambe la likolo oya zana nguya likolo na bokonzi nyonso tu ya diable to likolo na bokonzi nyonso tu ya molili na sena mabele na tango. Bien aimé ce type a yokaki pona tina na Yesu ayokaki pona tina na Yesu po ya tinda bansie ba juif ba ya koluka nkolo Yesu c'est parce que ayokaki ayebaki ete non wana zali mwana na mpate wana zali mwana na nzambe ye wana aye kosala makambo ya kokamwa ye wana eko libérer biso na katikati na esclavagisme ya moini diable et il a compris que non
pour na tina na autorité ou l'ennemi a teli boso na ngai il faut na luka autorité oyo l'équipe autorité nyonso bien aimé dans le Seigneur yoka centenaire de l'obana yemo kalobi il faut na luka autorité oyo l'équipe autorité nyonso pour makambo nga na zomona awa malgré tout rang militaire na ngai malgré tout ba grade na ngai malgré tout ki bokonji na ngai na armée mais makambo na zomona eza makambo eza au-delà ya entendement na ngai eza au-delà ya force na ngai il faut moto moko oyo lekinguya oyo koko prendre soin na makambo oyo pe après sa réponse ya kitoko bien aimé centenaire d'aller komona kufa liboso ya serviteur na ye albi non serviteur wa koki jamais na kokufa c'est parce que Bible lobi azala qui vraiment attaché na serviteur wana le serviteur wana bien aimé dans le Seigneur azala qui serviteur moko malgré tout ko sala ya mo centenier oyo mais azala qui serviteur moko oyo azala qui ya mutuya pona tina na bomo na centenier bien aimé ngalo ba biso na tongo na lelo peut-être loko moko ya mutuya oyo zala kana yango l'ennemi a tia yango maboko bien aimé dans le Seigneur peut-être na kati na libota na yo uza peut-être ta musuna mwana moko kaka to bana mibale mais l'ennemi a tia maboko na kati na vina bango bien aimé za situation oyo centenier oyo akuta na kinango albi non ekoki na kosalema te il faut nguya moko eleki ba nguya nyonso eya elongola likambo etelemi liboso na serviteur nanga bien aimé ezalaki likambo na kufa ezalaki likambo na kufa centenaire de lui comme on appelle que non moto ninga zokendela azokena kufa bien aimé dans l'esco bossa na teka dalaki militaire azomona pena bino oyo eza kufa et na ko permettre te kufa ezwe sika na bomo ina serviteur nanga bien aimé za lolenge moko oya yo okoki jamais na ko permettre kufa ezwe sika likolo na yango na misala na yo okoko permettre kufa ezwe sika likolo na yango te na bana na yo na ndako na yo na vie spirituelle na yo na nyonso tu ya yo okoki jamais na ko permettre kufa e ya kozwe sika likolo na yango mais maintenant ya lobi na koluka mokonzi nde aya kosala quelque chose bien aimé centenier atinda kiba benga Yesu aya mais kolo so biso to ko benga il susute c'est parce que aloba na biso déjà apesa biso autorité wana apesa biso pouvoir wana apesa biso makoki nyonso bien aimé to ke na ko luka su Yesu to ke na ko luka epoto zana ye azala kana biso eloko na biso zeli na tongo na lelo zabu bele yo comprendre était que la postérité d'Abraham possédera la porte de ses ennemis et moto aloba ki moto apesa biso makoki wana ye moko alobi na biso alobi voici, je vous ai donné l'autorité de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toutes les forces de l'ennemi. Rien ne pourra vous nuire, bien aimé dans le Seigneur. Alors, on a tout bon à l'élo. Ce qui faisait à côté les mana misala na yo, qui faisait à côté les mana finance na yo, qui faisait à côté les mana ndako na yo, qui faisait à côté les mana bana na yo. Malobezali bobeleke, je vous ai donné l'autorité de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toutes les forces de l'ennemi. Et bien, lobby, rien ne pourra nous nuire, bien aimé dans le Seigneur. Yoka centenaire lobby. Mokonzi aya aya kobikisa mwana nanga mokonzi aya po ete kufiza na katikati na ndako na ngai mais kolo sozo bana biso lobi tout pouvoir m'a été donné dans les cieux sur la terre ezanga et pesa melinga abibo kende bo sala bango ba disciple bien aimé ba disciple en to que nous sommes nani ce sont des gens eux ba kangami na maboko na mo diable au mo diable emprisonné au mo diable a koti ba maladie au mo diable a koti ba pensée à molili au mo diable a simbi ba mentalité na bango simbi ba cerveau na bango et kolo soso bana biso to kende to longola bango na libulu wana to bimisa bango na libulu ezanga mai bien aimé dans le Seigneur yo ozana makoki ya kuyeba na ko bimisa loko no surtout ya yo o eza emprisonné ozana makoki ya ko bimisa c'est parce que makomi lobi la postérité d'Abraham possédera la porte de ses ennemis to moni diable ko kota na ndako na centenier ko kota na vie ya serviteur na ye ko poser maladie ko mema kufa ezana lenge moko na ko bien aimé na tongo na lelo peut-être l'ennemi peut continuer katikata bomo na yo akota na kati ya libota na yo akota na kati ya famille na yo bien aimé makoki eza ya biso. Nous avons cette autorité là, nous avons ce pouvoir là d'agir, de prier et comme on a le boko na nzambe comme il sama grandement et puissamment likolo na bomo na biso mais loko musu ya motu eza yango et loko nini oyo epusaki kolo Yesu akoma na motivation à part amour na ye akoma na motivation ya kokende kotelema pe kokende bien aimé Bible bien likambo na misala les œuvres de ce temps misala ya centenier oyo engangaki bien aimé dans le Seigneur bien aimé motuna etuna biso na tongo na leza yango yo misala nini oya yo oyo ezali na koyeba na konganga est-ce que zana misolo koko lakisa na miso na bato lelo
Ils ont mis solo koko la c'est pas dans Nzambe la tongo na lelo. Bato ba mona pena que ton bien Nzambe moi mona pena que non moi no yaza mwana nanga. Mwana oyo alinga kanga, mwana oyo asalila kanga, mwana oyo obéissa kanga, mwana oyo azasima na maluba nanga. Bien aimé, ce sont les œuvres. Centenier oyo. Bibelubi, asali ko linga nation na bango, ko linga kolo na bango. C'est la vie des ko sala bango malam. Asuki kaka wana te bien aimé dans le Seigneur. Ate même na ko ba ko tongela bango synagogue. Et pas yo api bango sengeli ba sambela. Et pas yo api sengeli bango ba sambela bien aimé dans le Seigneur. Apprenons à faire le bien. Tu dois apprendre que ça la malam. Et surtout apprendre que ça la malam bien aimé dans le Seigneur, nos œuvres et que parler et que loba na place na biso. Tango likambo ko ya, ko lo ko telema, ko lo ko mimoni sama. Bien aimé ça ba verset msufuna tanga pour soutenir makambo na li ko loba na tongo na lelo awa. Na makambo italika ko sala malam. Kusala malam, ba œuvre na biso bien aimé ekoloba, centenier oyo batu ba intervenir eza batu mususu. Mais ba intervenir pour na tina na misala na ye. Pour na tina na ba œuvre ozali ko ba kusala. Pour na kolakisa amour na ye envers nation, kolakisa amour na ye envers bana na Nzambe. Bien aimé dans le Seigneur yoka, mutu no so kusala malamu na dira na Nzambe. Nzambe akoyebaka na kobwaka ete. Nzambe akoyebaka na ko abandonner ete. Et c'est important bien aimé, tu apprendre que na kusala bolamu to malamu na katikati na bomo na biso. Salamalamu na entourage na yo, salamalamu na ndako na yo, salamalamu na communauté na yo, salamalamu na moto pe oyebite salamalamu bien aimé, c'est parce que oyebite peut-être un jour yemuta ko zonga pour na tina na ko ya ko sauver yo, pour na tina na ko longola yo na libulu wana. Bien aimé dans le Seigneur, les locaux qui n'ont pas ça, ont habité 2 ans, 5 ans, 6 ans après ma communauté ko salema. Peut-être que nous coûtons les psychoélites, vous avez besoin d'intervention. Bien aimé, ce qui a symbolisé le beaucoup pas na yote et que vous n'avez pas si mingi koleka. Alors pour éviter et tenga inoto comme na sika wanate et sengé na biso to yeba na kosala malamu. Centenier misala na ye engangaki ponatina na ye. Bien aimé banana kotala bomo na yo misala na yo ezonganga pona tina na yo to misala na yo e bengaka a diversité nanzela na yo po yo posséder ba porte binemi na yo il faut la moto oyo ofandi na katikati na kusala misala ya malamu centenier oyo alongaki pona tina na misala na ye kolo soye nanzela kuto mikomela kuté plutôt bibelobi maladie wanetikiye kufetikiye serviteur na ye. Bien aimé dans le Seigneur, tout ça là, misala ya malamu, Nzambe akoyeba na kopambolama et l'intervention divine ekoya kozwa esika na bomo na biso, na ndako na biso, na mabota na biso. Misala malamu bien aimé ekolobaka, ekongangaka, ekorepondaka. Kolo azali koloba na Bible ezali koba na biso na livre Psaume 91 à partir du 14e verset, puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Po etazala misala kitoko ngana ko délivrer ngana ko protéger po etayebi kombo nanga soki abenginga na ko répondre eza di na misala ya kitoko na ko zane na katikati na bitumba na ye na ko délivrer ye na ko glorifier ye na ko pesa ye mikolo belé pe lubiko ekozwesika na bomo na ye nyonso wana bien aimé eza di na misala kitoko. Gloire soit rendue à Dieu. Wana zalaki exhortation na biso na tongo na lelo toke na kosenga Nzambe merci banana ko bénir le roi des rois na tongo na lelo Nzambo ya leki nyonso azanzamba éternité Nzambo ya za monene azanzamba éternité Nzambo ya zanguya ke na kosenga Nzambe merci banana ko exalter na tongo na lelo banana ko bénir na tongo na lelo. Il est ce Dieu là qui ne change jamais Nzamba éternité Nzambo ya leki nyonso Nzambo ya za monene Nzambo ya za kokamwa toke na kosenga ye merci banana ko exalter ye banana ko glorifier ye banana ko tombola bonzambe na ye na tongo na lelo kenina ko exalter le prince de paix banana ko bénir l'alpha omega na tongo na lelo tombola bonzambe na ye tombola grandeur na ye tombola monene na ye azanzambo ya lekinyoso azanzambo ya za monene azanzambo ya za bikamwa azanzambo ya za nguya tombola monene na ye banana ko exalter ye banana ko bénir ye na tongo na lelo bien aimé tozo bondela nzambe ozokendo élever le nom de Jésus ozo tombola kombo na nkolo Yesu na tongo na lelo kenina ko exalter kombo wana kenina ko bénir kombo na nkolo kenina ko exalter le nom du Seigneur ozo tombola kombo wana na tongo na lelo nani akokai na ye ajalite ya kojalate ya kotikala kojalate na likolo na mabele na sena mabele
ezana moko to akokai na ye tombola kombo wana banana ko exalter kombo wana banana ko glorifier le nom de Jésus na tongo na lelo banana ko exalter le nom de Jésus na tongo na lelo banana ko bénir le nom de Jésus na tongo na lelo kombo mosusu te bien-aimé epesa beli biso oyo bato bakoki na kobika na yango bobeli kombo na nkolo Yesu ozo tombola kombo wana ozo ko exalter le nom de Jésus ozo bénir le nom de Jésus ozo glorifier le nom de Jésus na tongo na lelo kombo na elonga kombo na bikamwa kombo na nguya kombo na elonga kombo na bomoy tombola le nom de Jésus glorifier kombo wana bénir kombo wana na tongo na lelo keni na ko exalter yango na tongo na lelo bien-aimé tozo bondela nzambe na tongo na lelo ozo ke nobelela mawa na nzambe miséricorde na nkolo ya likolo avina yo ya likolo abomoy na yo na tongo na lelo nyoso to salaki nyoso yo lobaki o ezalaki contraire na volonté na nzambe keni na kobelela mawa na nzambe ezwa esika na bomoy na yo na tongo na lelo ezwa esika na libota na yo na bana na yo na mosungi na yo na tongo na lelo toke na kobondela senga mawa na nzambe senga miséricorde na nzambe na oyo nyonso ebengami iniquité na oyo nyonso ebengami souillé na oyo nyonso ebengami transgression toke na kobondela mawa na nzambe na tongo na lelo ozobelela miséricorde na nzambe eya likolo avi na yo ozobelela miséricorde na nzambe eya likolo abomoyi na yo na tongo na lelo toke na kobondela bien-aimé oyo nyonso ekoki kokabola yo na bolingo na nzambe oyo nyonso ekoki kosala ete nkolo ayoka libondeli na yo te na tongo na lelo ozobelela mawa na nzambe ozosenga mawa na nzambe eya likolo avi na yo eya likolo abomoyi na yo miséricorde na nkolo ese révélé na bomoyi na yo na tongo na lelo toke na kobondela ozobondela pona bana na yo ozobondela pona partenaire na yo ozobondela pona libota na yo na tongo na lelo mawa na nzambe ezwa esika kolo alimbisa bomoyi na yo kolo alimbisa libota na yo alimbisa bana na yo alimbisa mosungi na yo oyo nyonso eglorifiaki ete nyonso epesaki lokumu te nyonso etombolaki bonzambe na ete na tongo na lelo epai nyonso mambeba ezwamaki epai nyonso masumu esalemaki epai nyonso etatolaki nkombo na nzambe te toke na kobelela mawa na nzambe ozosenga miséricorde na nkolo na tongo na lelo yawa limbisa mabunga yawa limbisa bikweli toke na koimplore le sang de la victoire bien-aimé makilo etanga sur la croix du calvaire le sang de Jésus ezala déversé pona tina na mabunga pona tina na bikweli bien-aimé tozoke nous belela le sang de l'agneau ozoke nous benga le sang de Jésus ozoke nous belela le sang de l'alliance ozoke nous benga le sang de la victoire makilo esopana sur la croix du calvaire makila wana etanga pona tina na yo pe pona tina nanga ozoke nous pleurer makila na Yesu toke na ko implorer le sang de l'agneau makila wana epetola bomoyi na yo epetola vinanga epetola nyonso ya biso na tongo na lelo toke na ko implorer le sang de la victoire ozobelela makila na kokamwa ozobelela makila na nkolo ozobelela makila na elonga ozobelela makila na nguya makilo esopana sur la croix du calvaire makilo etanga sur la croix du calvaire na tongo na lelo implorons le sang de l'agneau implorons le sang de Jésus tozoke ndo bondela nzambe bien-aimé toke kobondela nkolo banana kozwa autorité likolo na nguya nyonso oyo eza nzambe te zwa autorité likolo na pouvoir nyonso oyo ezoconfesser le nom de Jésus te makomi elobi na biso voici je vous ai donné l'autorité de marcher sur les serpents de marcher sur les scorpions de marcher sur toute force de l'ennemi rien ne pourra vous nuire banana kozwa autorité banana ko détruire ba pouvoir nyonso oyo ezoconfesser le nom de Jésus te oyo ezoconfesser kombo na Yesu te likolo avi na yo likolo abomoyi na yo likolo ndako na yo likolo nyonso tu ya yo ba force nyonso ekoki na koseleve na tongo na lelo contre bomoyi na yo na tongo na lelo contre vi na yo na tongo na lelo contre misala ya bomoyi na yo banana ko briser ba force wana au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé bondela kwesa misala na satana kwesa autorité na moyini kwesa ba œuvre nyonso ezo bénir le nom de Jésus te likolo avi na yo ezo bénir le nom de Jésus te likolo abomoyi na yo na kombo eleki ba kombo nyonso kombo na Yesu Masia toke na kobondela ozoke nobela assistance ya molimo na nzambe likolo avi na yo assistance ya molimo na nzambe na tongo lelo likolo abomoyi na yo ozoke nobelela lisungi na molimo mosantu na koloba ete yo moko okoki te mpe okokoka te bana kobela présence ya Saint-Esprit bana kobela assistance ya molimo mosantu na tongo na lelo molimo mosantu aya na kogide yo na kogidenga molimo mosantu aya na koaccompagner yo na libondeli na tongo na lelo toke na kobondela ozobondela nkolo benga molimo
molimo na nzambe tozobelela molimo na nkolo na koloba ete yo moko okoki te ozobenga le Saint-Esprit aya likolo ya bomoi na yo na tongo na lelo mpona koasiste bomoi na yo aya na tongo ya lelo na bomoi na yo mpona koyeba koede yo na oyo mpe wana bien-aimé tokenda kobondela nzambe tozokende obondela nkolo bana na kobelela suprématie na nzambe likolo ya bomoi na yo bana na kobelela suprématie na nkolo likolo ya vi na yo benga autorité na nzambe likolo ya bomoi na yo benga autorité na nkolo likolo ya vi na yo benga autorité na nzambe ezala manifeste na bomoi na yo na misala na yo na nyonso tu ya yo ozobondela nzambe na tongo lelo na nyonso tu ya yo bokonzi na nzambe ese manifeste grandeur na nkolo emimonisama na misala ya maboko na yo bien-aimé bondela belela bokonzi na nzambe likolo ya vi na yo belela bokonzi na nzambe likolo na nyonso maboko na yo belela bokonzi na nzambe likolo na misala na yo nyonso ozobenga bokonzi na nzambe likolo na lipamboli na yo benga bokonzi na nzambe likolo ya santé na yo benga bokonzi na nzambe likolo na mariage na yo benga bokonzi na nzambe likolo na betide na yo benga bokonzi na nzambe likolo ya nyonso tu ya yo na tongo na lelo tokena kobondela bien-aimé ozokende obelela le roi des rois kena kobenga le seigneur des seigneurs amimonisama na nguya na ye amimonisama na puissance na ye amimonisama na autorité na ye na tongo na lelo tokena kobondela makomi lobi na biso l'ennemi a été vaincu à cause du sang de l'agneau ozobelela puissance à makila likolo ya bomoi na yo na tongo na lelo belela pouvoir à makila likolo ya vi na yo na tongo na lelo ebana na koabolir ebana na kodétruire ebana na kobebisa oyo nyonso eza nzambe te kona nyonso oyo elonami na kati na yo oyo nzambe aloni te kona nyonso oyo emonani na kati na yo oyo euti epai na nzambe te semence nyonso oyo euti epai na nkolo te oyo ezwi esika na bomoi na yo mpe na vi na yo ozobondela nkolo ozobondela yawe belela bokonzi na makila belela pouvoir ya makila belela puissance ya makila ebana na koanéantir ebana na kobebisa ebana na kobrise evre nyonso ya ennemi evre nyonso satanique evre nyonso diabolique likolo ya vi na yo likolo ya bomoi na yo ozobelela pouvoir ya makila na tongo na lelo belela nguya makila benga nguya makila belela pouvoir ya makila au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus. Bien-aimé tokena kobonde la nzambe, ozokena ko anile, oyo nyonso tu yaki na kati na bandoto, kina ko anile, oyo nyonso yaki na kati na bandoto, message nyonso ya molili, oyo yaki na tina na ko intimider bomoi na yo, oyo yaki na tina na ko mema frayeur na kati ya vi na yo, message nyonso satanique, oyo yaki pona ko frustrer bomoi na yo, ozokena ko anile yango, ozokena détruire nguya na yango na kombo na Yesu Masia banana kobondela bien-aimé banana ko anile pouvoir de nyonso oyo fani na kati na maloba oyo baloba kina yo na bolali na yo na kati ya bandoto bien-aimé sokeza na mongongo oyo déclara ki ba négativité na kati ya vi na yo onozala ki kolala ozokena ko anile misana yango na kombo na Yesu Masia banana ko anile nguya na yango na tongo na lelo ozokunu bebisa nguya nyonso oyo fani na maloba na moleli oyo loba mi contre vi na yo oyo loba mi contre bomoi na yo bien-aimé tokena kobondela nzambe ba image nyonso oyo baikotalisa yo po efana na kati ya bomoi na yo po esuye vi na yo po ebebisa bomoi na yo ozobelela pouvoir ya makila ekene na koefase yango na tongo na lelo makila efase yango makila efase yango makila efase yango makila efase yango au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé tokena kobondela nzambe ozokendo bondela nkolo na tongo na lelo contre maseke nyonso ba corne nyonso pouvoir ya sorcellerie ozali ko s'élever na bomoi na yo ozotelema na vi na yo ozoloba ete okokosala makambo malamu te okokosala makambo etelema te mpe monana te bien-aimé pouvoir ya nyonso ozotelemela vi na yo pouvoir ya nyonso ozotelemela misala ya maboko na yo ozotelemela bambuma ya maboko na yo ozokendo détruire nguya wana na tongo na lelo misala nyonso ya moleli ba flèche nyonso ya ennemi maseke nyonso satanique et diabolique ozotelema ozoloba ete okoperce te ozoloba ete okokende liboso te ozoloba ete okosala progrès te keni na konui keni na
détruire yango bien-aimé na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, ozokenda ko détruire, ozokenda ko déraciner, ozobebisa nguya nyonso tu ya ténèbres, ba force nyonso satanique, ba force nyonso diabolique, ils se lever dans nzela na yo, ils créer obstacle na kati ya vie na yo, ils créer obstacle na bomoi na yo, ozolobe bebisa na kombo na Yesu Masia, au nom puissant et glorieux de Jésus. Bien-aimé na kombe la puissance à makila, likona nguya nyonso ya sorcellerie, puissance à makila, likona ba flèche nyonso ya ennemi, puissance à makila, likona ba corde nyonso satanique, ikokoluka ko telema, ikokoluka ko s'opposer, likona bomoi na yo, ozo déclarer pouvoir à makila likolo nanga, ozo déclarer pouvoir à makila likolo nanga, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, toke na kobonde la bien-aimé, na tongo na lelo, pouvoir à nyonso, oya maladie, ikoko telema na nzela na yo, pouvoir à nyonso, oya bokono, ikoko telema na nzela na yo, pouvoir à nyonso, ya infirmité, ikoko telema na bomoi na yo, ikoko telema na ndako na yo, ikoko telema na bana kola bana na yo, na tongo na lelo, bana na kozo autorité likolo nanga, ozobele la puissance à makila, nguya nyonso tu ya maladie, nguya nyonso ya infirmité, nguya nyonso ya anomalie, na kati ya bomoi na yo, e bana na koyamba moto, e bana na koyamba fire, e bana na koyamba moto, au nom puissant et glorieux de Jésus, toke na kobondela, ozo menace bien-aimé, mo pepe nyonso, o l'ennemi a meme, na ndako na yo, mo pepe nyonso, o l'ennemi a meme, na nzela na yo, mo pepe nyonso, o l'ennemi a meme, na misala na yo, o l'ennemi a meme, na ba contact na yo, o l'ennemi a meme, na ba relation na yo, mo pepe nyonso bien-aimé, o eza nzambete, na tongo na lelo, ozo belela le 4 vents de l'éternel, et banana ko souffler, likolo na mo pepe wana, mo pepe nyonso ya mwini diable, et kima, ezala mo sika na yo, na kombo na Yesu Masia, bien-aimé bondela, mo pepe nyonso, eza nzambete, na tongo lelo, et kima mo sika na yo, et libere vi na yo, ezala mo sika ya vi na yo, na kombo, o ile kiba kombo nyonso, kombo na Yesu Masia, kombo na Yesu Masia, kombo na Yesu Masia, kombo na Yesu Masia, toke na kobondela, poso kendo bondela Yahweh, ba projet satanique, ba projet diabolique, oyo nyonso tu eza résolu contre vina yo, ba projet nyonso l'ennemi azobongisa, oyo bazolo babito ko sukisa ye, bako kende liboso te, toko bebisa ye, toko sukisa ye, toko niata ye, bini mozo kendo bondela nzambe, ba projet nyonso satanique, oyo telema contre vina yo, ba projet wana ezala nul sans effet. Ba loi nyonso ba kopesa bien-aimé ezala condamné, ezala condamné, ezala condamné na kombo oyile ki ba kombo nyonso toke na kobondela nzambe masanga nyonso oyesangana ki contre yo, masanga nyonso oyesangani contre vina yo, ba décision nyonso oyezwami na molili, oyezwami na nkuku contre vina yo, ba lobi ete toko sukisa ye akokende liboso te, bien-aimé sokendo bondela nzambe ozobela moto na nkolo e bana ko détruire moto nyonso, oya fanda ki na molili, oya fanda ki na ténèbres, na ba réunion ya sorcellerie contre vina yo, moto ya mbrase ye, moto ya mbrase bango na tongwa lelo, moto ya mbrase bango na tongwa lelo, moto ya mbrase bango na tongwa lelo, ozokendo bondela nkolo, ba décision na bango ezala nul sans effet, au nom puissant et glorieux de Jésus, ba décision na bango oyo bakangi na molili pona bomoi na yo, pona ko nuire vina yo, ezala nul sans effet, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, tokena kobondela nkolo, maloba nyonso bien-aimé, oezolo ba mana molili, nanzela na ba invocation, nanzela na ba incantation, maloba nyonso tu ya ténèbres, oeza lancé, oeza dirigé contre vina yo, maloba wana ezala nul sans effet, ba mauvais sort nyonso, oyo bazotinda na nzela na yo, ba mauvais sort nyonso, oyo bazotinda na bomoi na yo, maloba na molili, maloba na ténèbres, maloba na malédiction, maloba na bamvutema, et bebisama na kombo oyeleki ba kombo nyonso, kombo na Yesu Masia, kombo na nguya, kombo na elonga, kombo na bikamwa, bien-aimé toke na kobondela nzambe, ba arme nyonso oyo ba forger contre yo, lolenge bibi lobi na biso, toute arme forgée contre toi et kozala sans effet, toke na kobondela bien-aimé, ozo rendre sans effet ba arme nyonso oyo ténèbres bongisi contre vina yo, ba arme nyonso oyo ténèbres bongisi contre bomoi na yo, toke na ko détruire l'esprit
l'esprit de l'échec likolo vina yo l'esprit de l'échec na mokolo lelo molimo no sotu ya échec oyo batie na nzela na yo molimo no sotu ya échec oyo batie kutana na yo keni na ko détruire molimo na échec na kombo na Yesu Masia ozo déclarer et échec eza yote ozo déclarer oza plus que vainqueur ozo déclarer et échec eza yote keni na ko détruire nguya ya échec likolo bomo na yo keni na ko détruire pouvoir ya échec au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé tozo bondela nzambe pouvoir ya nyonso iko accompagner vina yo na mokolo ya lelo na journée ya lelo na nzela na berer na nzela na berer na nzela na berer kina kokwesa pouvoir na surtout ya erer eza ne sikate na kacha vina yo eza ne sikate na bomo na yo bondela banana ko menacer l'esprit de l'erreur nous commander yango et libérer vina yo nous commander yango et libérer bomo na yo nous commander yango et libérer vina yo na kombo elekiba kombo nyonso kombo na Yesu Masia l'esprit de l'erreur et banana ko kwaya e banana ko bebisama na kombo elekiba kombo nyonso kombo na Yesu Masia banana ko détruire bien-aimé l'esprit erreur na kombo elekiba kombo nyonso ki na ko détruire maintenant to ki na ko bondela nzambe ozoke no bebisa va pouvoir nyonso e ba avortement spirituel bien-aimé o bandali kambo o sukisa yango te o bandali kambo o sukisa comme ça ngona sukate tene na ko détruire nguya wana na kombo na Yesu Masia ba pouvoir nyonso o izo s'élever contre vina yo o izo s'opposer likolo ba projet na yo o izo s'opposer likolo misa na yo o ilingi aussi c'est là comme côté ilingi kende liboso te o mona succès na misa na yo ki na ko détruire nguya avortement spirituel tongo na lelo pouvoir nyonso o l'ennemi aza ko exercer likolo vina yo avortement spirituel e banana ko kweya e banana ko bebisama e banana ko kweya na tongo na lelo bien-aimé toujours kendo bondela nzambe contre ba suire nyonso oyiye na nzela na ba mari pe ba femme spirituelle ba suire nyonso oyiye na nzela na bosangani na basi na butu pe mibale na butu ki na kobela pouvoir makila e sokola bomo na yo sokola nyonso ya yo e sokola suire nyonso oyezwami na kati na yo suire nyonso oyezwami na nzela na bosangani na basi pe mibale na butu toke na kobondela nzambe semence nyonso oyebatie na kati ya bomo na yo na tango kolala na kati ya bandoto semence nyonso bien-aimé oyeba memi na kati ya vina yo pona ko suivre vina yo na tongo na lelo ki na kobela puissance makila ozobela nguya makila na ko rappeler l'ennemi qu'il a été vaincu sur la croix de Calvaire na ko rappeler qu'il a été vaincu sur la croix de Calvaire na ko rappeler na tongo na lelo ki na ko rappeler ki na ko rappeler na tongo na lelo il a été vaincu banana ko bondela ozobela la puissance makila nguya makila puissance makila contre ba œuvre nyonso ya ennemi contre ba œuvre nyonso satanique contre ba œuvre nyonso diabolique semence nyonso nzete nyonso oiza nzambe te oicha makina molele na kati ya vina yo na kati ya bomo na yo na kati ya vina yo na kati ya bomo na yo bien-aimé toujours que nous bela le feu de l'Éternel ozobenga moto na nkolo et kota na kati na yo et banana ko consumer tout ce qui n'est pas de Dieu nous sommes nzambe te na tongwa lelo ezala consumer au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus tokena ko bondela bien-aimé moto nyonso oya lansa ki ba flèche na ye na butu et atteindre bomo na yo oya lansa ki ba flèche na ye ou se transformer na bokono et se transformer na maladie et se transformer na oyo pe wana na katia vina yo ozokendo bondela nzambe ozobimisa flèche wana na kati na yo ozozongisa ngona expéditeur na yango banana ko bimisa flèche wana banana ko zongisa ngo bien-aimé za makambo na molimo ezosalema na molimo bimisa flèche wana oyo ba lansa ki na direction na yo oyo memi maladie oyo memi infirmité oyo memi échec oyo memi retardement oyo memi avortement bien-aimé bimisa flèche wana banana ko zongisa yango e pa euta ki na tongo lelo ki na ko zongisa yango e pa euta ki na tongo na lelo toke na ko bondela ozokendo détruire ba mariage nyonso oyo za contracté na nzela la molele oyo za contracté na nzela na butu ba mariage nyonso oyo monani te na moi ba mariage ya molele ba mariage ya ténèbres bien-aimé ki na ko bondela ozobela autorité na nkolo na ko détruire ba mariage wana na kombo na Yesu Masia mobali nyonso oyo bala yo mwasi nyonso oyo bala yo oyo déclara kana kati na ye ki oza mobali na ye oza mwasi na ye na nzela bandoto toke na ko bondela bien-aimé benga autorité na nkolo na ko mettre stop na œuvre ennemi likolo vina yo likolo bomo na yo toke na ko bondela ozo benga le nom de Jésus
ba mariage nyonso ya molili, ba mariage nyonso ténèbre, Jésus manda na monde ya ténèbre pour na ko unir yo na ténèbre na tongo na lelo, uzo penga autorité na nkolo Yesu et détruire nguya na yango au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus. Bien-aimé toke na kobonde la nzambe, centenier oyo bien-aimé atindi bato bakende okuta na nkolo Yesu pour na moto na ye, oyo azalaki malade, pour na serviteur na ye, oyo azalaki malade, bien-aimé tozokende obonde la nzambe, nani oyo za attaché na ye, nani oyo s'attacha na ye, oyo azali na katikati na menace ya ennemi, likolo vina yo, likolo bomoi na yo, toke na kobonde la nzambe, uza ko intercéder pour na libota na yo, uza ko intercéder pour na bana na yo, uza ko intercéder pour na partenaire na yo, uza ko intercéder pour na moto oyo yebi na tongo na lelo, oyo azana sena menace ya ennemi, oyo azana sena menace ya ennemi, binimi bana na kobonde la nzambe, Bible bina biso la postérité d'Abraham possédera la porte de ses ennemis, ozokendo bonde la nkolo na tongo na lelo, moto nyonso oyo monani na bokono, moto nyonso oyo mona mitungisami na kati ya libota na yo, na kati ya ndako na yo, na via bana na yo, ozobondela pona tina na ye na tongo na lelo, bana na ko appliquer l'autorité ya kombo na nkolo Yesu, likolo na menace nyonso oyo ezwami na ndako na yo, oyo ezwami na bana na yo, bana na ko appliquer l'autorité ya nkolo Yesu na tongo na lelo, bien-aimé bondela contre mo pepe wana ya maladie, bondela contre menace wana, bondela contre mo pepe wana na kombo na Yesu Masia, et libérer libota na yo, et libérer ndako na yo, et libérer bana na yo, et libérer bomo na yo, oyo nyonso l'ennemi atie na kati ya vi na yo, to na ndako na yo, oyo eza nzambe te, et bana na ko libérer na kombo na Yesu Masia, et bana na ko libérer au nom puissant et glorieux de Jésus, et bana na ko libérer na tongo na lelo, et libérer na tongo na lelo, et libérer na tongo na lelo, na kombo eleki ba kombo nyonso, kombo na Yesu Masia, kombo na ilonga, kombo na bikamwa, kombo na nguya, bini mozo bondela nkolo, puissance na Yahweh, et bana na ko détruire ba force nyonso, nguya nyonso, ba plan nyonso tu ya kufa, likolo na misala na yo, likolo na santé na yo, likolo na ndako na yo, kufa nyonso, o l'ennemi a programmé, et te kutana na nzela na yo, ozobele la pouvoir à makila, et qu'il n'a ko détruire nguya wana, et qu'il n'a ko détruire pouvoir wana, au nom puissant et glorieux de Jésus, bele la puissance à makila, contre ma projet satanique, contre ma projet diabolique, na tongo na lelo, bien-aimé bondela, keni na ko bondela nkolo, ozokendo bondela nzambe, misala no so molili bebi sama, au nom puissant et glorieux de Jésus, bien-aimé ozokendo bondela nkolo, bana okena ko rappeler nzambe, na misala ya kitoko, oyo sala, pona tina na misala na ye, keni na ko rappeler nzambe na tongo na lelo, bila munyoso, oyo sala, na misala na nzambe, keni na ko rappeler nzambe na tongo lelo, bana na ko rappeler bien-aimé, na bonté na yo, na bonzambe na yo, na bozali na yo, lolenge kozalaka na ye, bana na ko rappeler nkolo, bana ko rappeler nkolo na tongo na lelo, talisa ye misala ya maboko na yo, talisa ye bolamu na yo, nzambe agir na kati ya vi na yo, nzamba mimonisama na bomo na yo, bien-aimé tomoni misala ya centenier nde ngangaki, misala ya centenier nde ngangaki, etelemisi nkolo Yesu po akende na kobikisa moto azalaki maladi, toke na kobondela bien-aimé, bana na ko présenter misala na yo, na tongo na lelo, liboso na mokonzi Yahweh, bana na ko présenter oyo sala, oyo sepelisa ye, bana ko présenter bolamu na yo, liboso na ye, ya zoloba pona tena na bolingo na yo envers ye, akoye bana ko délivrer yo, toke na ko bondela nzambe, toke na ko bondela nkolo, bana ko talisa nzambe, nini ya malamu, oyo sala, bana ko talisa nzambe, nini ya malamu, oyo sala, bien-aimé kota na katikati na libondeli, ozoke na libondeli bien-aimé dans le Seigneur, tozo bondela biso so liboso na nkolo, likambo asike salema, likambo asike monana, changement ya na kati ya vi na yo, na kati ya bomo na yo, bien-aimé ozo bondela nzambe, changement nyonso, o l'ennemi a telemeli, na kati ya vi na yo, changement nyonso, o l'ennemi a zobundisa, na kati ya bomo na yo, ozokendo kwesa nguya wana, ozokendo kwesa autorité wana, ozokendo kwesa pouvoir wana, na kombo eleki ba kombo nyonso, kombo na Yesu Masia, kombo na Yesu Masia, kombo na Yesu Masia, bondela bien-aimé, autorité satanique nyonso, likolo vina yo, likolo bomo na yo, likolo vina yo, et bebisama na tongo na lelo, na kombo na Yesu Masia, au nom
puissant et glorieux de Jésus. Bien-aimé tokena kobondela nzambe, ozokendo bondela nkolo, bela grâce na nzambe, na nzela na yo, benga grâce na nzambe, na bomoi na yo, na tongo na lelo, epai nyonso zoleka, epai nyonso zotambola, grâce na nzambe, etambola na yo, grâce na nzambe, et accompagner yo, grâce na nzambe, et mona yo, bien-aimé banana kobondela nzambe, benga ngolu na nkolo, faveur mérité na nzambe, likolo vina yo, likolo misala na yo, likolo bachèvement na yo, likolo nyonso tu ya ba projet na yo, ozo benga faveur mérité na nkolo, benga faveur mérité na Yahweh, faveur mérité bien-aimé dans le Seigneur, ngolu na nzambe, et joie sika na vina yo, ngolu na nzambe, et joie sika na ndako na yo, ngolu na nzambe, et joie sika na bana na yo, ngolu na nzambe, et joie sika na mariage na yo, na tongo na lelo, belela ngolu na nzambe bien-aimé, benga faveur mérité na nkolo, yawa mimoni sama, yawa sala likambo, na kacha vina yo, mbongwa na imonana, bien-aimé bondela, banana ko supplier nkolo, ozo benga nzambe, kolobete lobaki a lobaki, akosa la différence entre be bazali ko servir ye, puis bazali ko ba ko servir ye te, bien-aimé poussa dans la présence d'nkolo, na kolela, na ko belela nkolo, benga loboko na nzambe, changement ya na kacha vina yo, changement ya na kacha na bomo ina yo, benga loboko na nzambe, centenier yo, a benga kinkolo, akene ko supplier nkolo nkolo aya, bien-aimé toujours benga nzambe, na tongo na lelo, belela nkolo, benga Yahweh, na tongo na lelo, alobi invoque-moi, je te répondrai, kenina ko belela nkolo, na tongo na lelo, nzambo ya zonda tonda mawa, nzambo ya tonda mawa, amimoni sama na bomo ina yo, amimoni sama na ndako na yo, amimoni sama na ekuke na yo, na tongo na lelo, kenina ko benga nkolo, kenina ko belela Yahweh, kenina ko benga nkolo na tongo a lelo, bien-aimé benga ye, centenier benga kinkolo, benga ye bien-aimé, Bartima benga kinkolo, benga ye bien-aimé na tongo na lelo, ozo benga nkolo, changement ya na kacha vina yo, changement ya na bomo na yo, changement ya na ndako na yo, changement ya na via bana na yo, toke na kobondela, kufa nyonso, elongwa, ekene mosika, pour na présence ya nkolo yeso, kufa nyonso, na finance na yo, na mariage na yo, na ndako na yo, na bana na yo, kufa wane elongwa, pour na tina na kombo na nkolo yesu masia, pour na tina na kombo na nkolo yesu masia, toke na kobondela, ozoke na ko renverser, ba barrière nyonso, ba mire nyonso, ba obstacle nyonso, ou l'ennemi a tie, na kacha vina yo, na kacha bomo na yo, ete na botamboli na yo, yo longate, na botamboli na yo, o banana ko tatoni na moi, na botamboli na yo, o tambola lokola aveugle na midi, toke na kobondela nzambe, barrière nyonso, mire nyonso, ou l'ennemi a tie, na kacha nzela na yo, ezala renverser, au nom puissant et glorieux de Jésus, banana ko renverser ango, banana ko renverser ba barrière nyonso, banana ko renverser ba mire nyonso, banana ko renverser ba obstacle nyonso, ou l'ennemi a tie na nzela, et baby sama na kombo na Yesu Masia, et baby sama au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, be la faveur d'nkolo na vina yo, na mokolo ya lelo, et pa ino sozoleka, ba porte fungwama, benga faveur d'nkolo, biro nyoso yo kotelema, porte nangwe fungwama, benga faveur d'nkolo, beli la faveur d'nkolo, et pa ino sozoleka, miséricorde na nzambe landa yo, grâce na nzambe landa yo, benga faveur d'nkolo, likolo vina yo, likolo bomo na yo, likolo banana yo, ozubi la faveur d'nkolo, na via banana yo, ozubi la faveur d'nkolo, na betida banana yo, ozubi la faveur d'nkolo, na nyoso tu ya yo, benga faveur mérité d'nkolo, ozubi la faveur mérité d'nkolo, kolwa ya, kolwa mimoni sama, kolwa sembola loboko na ye, asala makambo akokamwa, na katia vina yo, na libota na yo, na ndako na yo, toke na kobonde la bien-aimé, ozubi la faveur mérité d'nkolo, porte ekanga mawana, kolwa fungula yango, na mokolo na lelo, kolwa fungola porte wana fungwama, au nom puissant et glorieux de Jésus, opportunité wono ekima wana, banana ko benga yango, na kombo na Yesu Masia, banana ko benga yango, na tongo na lelo, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, bien-aimé tozokendo bonde la nzambe, ozokendo bonde la nkolo, yawa fungola ba porte ekangama, yawa fungola ba porte moina kanga, yawa fungola ba porte alipamboli, pour la tina na vina yo, pour la tina na bomo ina yo, na tongo na lelo, ozokendo bonde la nzambe, ozokendo bonde la nkolo,
maningisi na lola efongwama pona vina yo efongwama pona misala na yo efongwama pona bolingo na yo envers Christ envers Jésus soki no bondela nzambe les églises du ciel efongwama lipamboli esopana mapamboli esopana na vina yo lokola mbula esopana na vina yo bondela bien-aimé bondela maningisi na lola efongwama kola fongola maningisi na lola mbule beta mvule beta bien-aimé mvula mapamboli ebeta na vina yo mvula mapamboli ebeta na libota na yo mvula mapamboli ebeta na nyonso tu ya yo na tongo na lelo tukina kobondela nkolo uzukendo bondela nzambe contre ba semence nyonso batikela kiyo na basipe mibali na butu semence wane libéré etika bomo na yo na puissance makila na pouvoir na makila semence nyonso emonani na kati na yo bien-aimé libéré vina yo etika vina yo na kombo elekiba kombo nyonso kombo na Yesu Masia kombo na Yesu Masia kombo na Yesu Masia bien-aimé bondela tukina kobondela nkolo uzukendo bondela nzambe écriture satanique nyonso oba koma na vina yo oba koma na destinée na yo etoko kosala makambo malamu te etoko kende liboso te okokena ko perséter bien-aimé écriture wana ezala effacer na tongo lelo na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé balobi pona centenier wana alingaki nation na biso yinde pe atonga iglesia bien-aimé tala misala malamu tokena ko bondela nzambe maloba nyonso baloba contre vina yo ki yo kosala kama malamu te makambo nyonso kosala bato bakosepela kana yango te kini na ko anile maloba wana na kombo na Yesu Masia maloba na malédiction maloba na manque ya progrès maloba limitation kini na ko détruire maloba wana na kombo oyeleki ba kombo nyonso kombo na Yesu Masia tokena ko bondela uzokendo s'opposer na ba force nyonso oyekotelemela kayo ete sala malamu te tango ningo sala malamu yango eye na opposition tango ningo sala malamu yango eye na opposition bien-aimé bato mosusu ana besoin sala likambo mais likambo linga ko sala ngotango ningo sala ngote mbongo ezebele metanga ninga sala likambo na mbongo ekimi uzokendo bondela nzambe nguya nyonso oye yiba kaboyebi na yo oye yiba kabozwi na yo oye yiba ka nyonso esengeli po yo salelo komo kote nguya wana na tongo na lelo e banana kozala détruit na kombo na Yesu Masia tokena ko bondela pouvoir nyonso oye yiba kabozwi na yo oye yiba kamayele na yo oye yiba ka ba capacité na yo ezotika yo vide oye lingi to salelo komo kote tokena ko bondela bien-aimé na tongo na lelo ozobelela moto na nzambe e banana ko détruire pouvoir wana e banana ko détruire autorité wana na kombo na Yesu Masia tokena ko bondela bien-aimé ozobelela moto na nzambe e embrasser sirene nyonso oya yiba kabozwi na yo sorcier nyonso oya yiba kabozwi na yo e bien-aimé tango makambo ezali te ba projet ebele tango mongo ezali te ba projet ebele tango mongo ko mona na ba projet no se mona ni te bungi bien-aimé dans le Seigneur tokena ko bondela ozobelela kake na nzambe likona manipulation surtout na vina yo manipulation surtout na bomoi na yo na tongo na lelo e yamba moto e yamba fire e yamba moto e yamba fire bien-aimé ozobondela nzambe pouvoir nyonso e salamir likolo vina yo pouvoir nyonso e créer ka mir likolo bomoi na yo e créer ka barrière likolo vina yo et okoko sala makama lamu te okoko telemisa makama lamu te balobi na descendance wana balobi bino bokolona te balobi bokobuka kate bokotonga kate bien-aimé tokena kobondela nzambe centenier ba misala na ye lobaki bien-aimé misala ya centenier lobi yango etelemisaki Yesu petindeke so sala makambo na kati ya vina ye tokena kobondela maloba nyonso balwa etabli nyonso oeza na kati ya libota oetelemela libota na yo balwa etabli wana ezopekisa yo etokende liboso ezopekisa yo etovivre grandeur ezopekisa yo etomona makambo minene na nzambe balwa etabli wana bien-aimé dans le Seigneur na tongo na lelo keni na ko renverser yango ozo renverser yango na kombo na Yesu Masia bana na ko renverser balwa etabli nyonso ezala établi dans le ténèbres contre vina yo bana na ko renverser yango na tongo lelo na kombo na Yesu Masia bien mozo bondela ozotika kotambola na yo ozotika ba déplacement no ya mokolo na lelo entre les mains de Dieu ba bisinyo suyo ko mata bana na kotika yango na maboko na nzambe ba déplacement na yo nyonso ozotika yango entre les mains de Dieu ya wazala mobateli ya wazala mokengeli bien-aimé tokena kobondela nzambe makomezo be pa to ko fouler makolo na biso ya ko pesa biso yango ozoke nozwa possession bien-aimé na tongo na lelo na esika nyonso tu yozali bana na kozwa possession na yango e na botamboli na yo bana na kozwa possession pona
pona ba place nyonso yo koniata na mokolo na lelo okoniata na journée ya lelo zo possession na yango na kombo ele kiba kombo nyonso kombo na Yesu Masia tokena ko bondela nkolo ya wa protéger yo na ba déplacement na yo na ba moyen de transport nyonso o ezana programme ya mokolo na lelo oyo kozwa bien aimé dans le Seigneur ba moyen de transport wana tika yango na maboko na nkolo ya wa mimoni sama tika yango na maboko na Yahweh kolo mimoni sama na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus tika ba moyen de transport nyonso oyo ko utiliser pour na ba déplacement na yo entre les mains de Dieu binim bana ko bondela nzambe uzotika déplacement ya bana na yo ya partenaire na yo ya nyonso tu ya yo na maboko na nkolo na tongo na lelo tuzokendo bondela bien-aimé uzomeme sikano ya mosala et pa inoso ko sala ka bien-aimé et pa yo komema ka lipa pe mai na ndako bana na kobela faveur na nzambe bana kobela grâce na nzambe écoute na non sikawana grâce na nzambe ezwe sikawana bien-aimé dans le Seigneur benga grâce na nzambe ete misala ya maboko na yo et pambolama misala nyonso tu ya yo et pambolama benga grâce na nzambe belela faveur na nzambe na tongo na lelo nikola bomo na yo nikola vina yo nikola ndako na yo nikola bana na yo tokena ko bondela bien-aimé uzobe la protection divine yawa protéger libota na yo yawa protéger bana na yo yawa protéger partenaire na yo nyonso tu ya yo kolwa bomba yango na sena makila kolwa bomba yango na sena makila kolwa bomba yango na sena makila tokena ko bondela bien-aimé ubaina ko kanisa bande ko nyonso oyo bazana kati na bopito bande ko bazana kati na ba prison bande ko bazana bokono bande ko bamona na ba maison oyo pe wana ya molili pe ya ténèbres bien-aimé kena ko bondela nzambe kola mona bango kola visiter bango na mokolo na lelo bondela bien-aimé uzokanisa bande ko nyonso oyo bakufeli mibali oyo bakufeli basi bano bakufeli baboti tika bango na maboko na nzambe au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé tokena ko bondela nkolo yawa mimoni sama yawa kenga yawa protéger bondela nzambe uzokeno bondela nkolo uzokeno bondela Yahweh benga protection na nzambe likolo vina yo likolo ndako na yo likolo bana na yo likolo nyonso tu ya yo na tongo na lelo na tongo na lelo na tongo na lelo tokena ko bondela uzokeno bondela nzambe kobosana te bien-aimé uzotika terre natale entre les mains de Dieu uzotika terre natale entre les mains de Dieu yawa batela yawa kenga yawa protéger bien-aimé tout sengi nzambe merci pour na tongo na lelo tu exalter le roi des rois tu bénir les princes de paix pour na tongo na lelo tu exalter l'alpha omega pour na tongo na lelo gloire soit rendue à Dieu balinga mi to sukisi libonde na biso na wesika na tongo na lelo po ete tango na biso ebelemi tango na biso ekoki nzambe apambola biso nzambe a bénir biso kobosana te bien-aimé oze libonde na biso na tongo wana na 12h 18h pe 24h to 0h tozali bongo elongo na évangéliste Charles Bameko B50D kozanga te zala na libonde liwana ekozala lipamboli pona tina na bomo na yo pona tina na vie na yo bien-aimé le 31 décembre tozali na activité otoliko benga réveillon poto kende na 2019 kozanga te zala na biso elongo tala affiche ezana katikati na Facebook na biso tala affiche zeliko bakotambola bien-aimé soit adresse wana zala wana ilongo à partir ya 22h tozali sika wana soit adresse bien-aimé dans le Seigneur soko zana adresse te senganga message adresse na messenger na koyeba na kokomela adresse pa ili makambo koyeba kozala etokozala na pona tina na kotatola monene na nzambe ko remercier nzambe pona 2018 pe ko kota 2019 avec joie tikete nzambe apambola biso na bandeko baliko ko sanga na biso tozali na numéro 1 Philippe Lane London N15 4JA yakawana tozali wana chaque jeudi de 18h30 à 20h30 et chaque dimanche de 13h à 15h30 nzambe akopambola yo nzambe akoyeba na ko bénir yo pona moko na lelo na kanisi to sukiawa ko lo bénir biso za kinga babino pasteur Jean Kutwala awa na Londres bye. Bola mosaleli biso etindi toyemba Yesu totali likolo penase mosusu te lokola Yesu oyo tozalaki elobi pe oyo toyokoma lelo bokeseni eza mingi kasi nyonso sengolo